Ndenge toza boye, tozali wana pona ko soutenir ba konzi ya mboka na ba prière, pona ko aider bango na ba prière. Basa na ba problème, basa na charge. Pona ka ko diriger église ne tozo diriger boye, ozo sala mutu boye. Bongo mutu azo diriger mo mboka mobimba, ba province combien, makambu kotoyo, bitumba kotoyo, il faut ko soutenir na ba prière. Mais il faut crédibilité, considération ba servité de Dieu, obi ba lobaka na Nzambe, oyo ba koki ko orienter ko d'accepter makambu. Mais to perdre yango, to perdre yango toza considérer te. Il y a un peu de tout ça qui est en de façon que le code n'a pas dans le kende et si mité tout ça kende nous aussi maintenant dans le bien ce qu'on a pour kende les sous-souté et comme ce qu'il y a problème il y a que ceux qui baloukinga de n'entendent ces messages baloukanga baloukanga ité problème mon nez ali que n'a changé pour tout bandeau sans bela baninga tangwa kokie papi gène tolombe la vie papi gène. Papi gène tout le bel la vie. Papi gène tout le bel la vie. Coin si coin, moto teo, tout le bel la vie. Kuna balobinini. Kuna balobinini. Ah balobinini. Veut dire tout le bel la vie. Papi gène. Papi gène tout le bel la vie. Papi gène tout le bel la vie. Zopé Sabino, merci Ezali évangéliste Claude Kabundolesa. Oui, Ezali ministre de défense dans le gouvernement de Jésus-Christ. Nous avons pas mon avis, nous avons laissé mon cas. Pour la question de vous poser, vous avez que au moins qui vision, vision Ezaki Asiko ou bien Ezaki Akala. Et puis, vision au moins qui, pour Nini, au Salaki, qui est Bissa, mon conseiller, mon côté, à ta entourage, Naye. À ta approche, n'a été sali que aucun rôle bango directement dans cher. N'a dit que Naza, Mosel Nazambe, n'a bandi ma kama prophétie sur côté, n'a bandi en Okala, Naza vraiment n'a maîtrise belé, n'a ma kambo zota la prophétie. Et puis jamais il faut que ça ait un insensé pour n'a kamata ma kambo, il y a niveau ana, il y a mon konzi, mon nene, il y a mboka, koke n'a devant l'église pour n'a exposé en. Donc, nazo lingana loba ke makambango na monaki ango na ngomba tango na kendeki na Zimbabwe na kanisi bolanda kinga ndenge bomanaki arc-en-ciel na Zimbabwe na salaki 2 semaines nazola na mabanga pona charge na zaka na ngona ka chamboka na zaka na charge ya mboka nanga na sambela ndenge pona mboka nanga ya ngonde na kendeki na ngomba pona kusambela et puis bomanaki ndenge arc-en-ciel ebimaki na lobby na prophétiser na lobby botia babilo kongo avant publication kimie kozala makile kotangate eza makambonga na lobaki parce que eza ki prévisible déjà tout le monde va yebaki déjà que makile kotanga liwe kozala na niveau moko supérieur na mi retiraki muto yebaki te na ke na ngomba pona kosambela donc à partir ngomba kuna nde na zwa ki message na zwa ki vision pona o ezotala bokonzi na biso ya mboka ou bien mokonzi na biso ya mboka et tango yeko sala ke na mona ki makambo ebele makambo nyonso il faut ko discerner ko yeba ndenge nini ya kopesa message na koko yeko zwa ba message nyonso ko bande kopesa tande na pesa ki message ya ngomba wana na mona ki makambo ebele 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 makambo nyonso ezoleka o nyonso eleka ki wana na mona ki yango nyonso makambo tout ndenge eleka ki passation de pouvoir makambo tout ndenge eleka ki wana na mona ki yango nyonso. Mais quand on a tous allé pasteur, na katia bato ebele, makambo ebele, na pesi nanga message kaka ya pe, de façon que pe kozala. Passation de pouvoir et kozala mama ndamu et loko moko kozala te tole ka kote wana. Mais tant on a eko koma wana Kinshasa, na koma ki na Lubumbashi na Karavia, na loba ki pe, na mwana nanga za kwa na filma ki pe, na image mususu, mike na yebisa ki eke, na chiluba, na zuyo na mwani makambo, oye na koyebisa, mokonsiye moko. De façon que après 2 ans les gens ils ont yamabe ou ba bongisi pour salema mais nzamba pesinga directive ou toko ko pesa de façon que et loko sata zo linga sala a sala ya ngote et tant que ko koma na Kinshasa wa et salut que na période ya ke azo linga a prêté serment butuana jusqu'à 2h du matin na bandi ko benga ba proche na ye pona ko yebisa bango ke bake ba lobby ezan na sabotage moko dinge salema ezan masasi moko satanique o bandi ba beta na place na tribune tango ya ko telema nzamba la ki singa ya avec beaucoup de précision
batwa na bazo kande na zone baboyé bazali na bengi bango bango pe bakeyi basali tout de façon que ba atteindre ye de façon que to bonde là pour ne loko bazo linga basala on est salimaté et que na bengi bango balobi jusqu'à na tongo na 8h du matin babite to yebisi bango mais basambeli quand même il n'y a pas de problème mais problème est essentiel bakende mais subitement na ko mon loko esalema ki wana bana nzambe na zo c'est bien donc et loko esalema ki jour wana obumona ki makambwe leka ki wana c'était la mort ezakili wa ce qui makamwane leki malamu ezaka pona ba prière na bino pona prière mboka mobimba po batu basambela ki c'était vraiment la mort. Et batonga na ibisaki bazali et na ibisaki bango butu mobimba ti na tongo ndenga na monaki eleki yeye ko sala siko yoke e bandika kawana na bandiko ko no tindi ba message ba yebisi batu o baza proche de façon que baya to sala tout kutana na pesa message onga na zalaki nango pona eloko satan alinga ka sala na zo ibisabi no ke na batu bele ba ye na ba plus proche na ye batu bele na batu penza bazo lala penza na ndaku moko na lingi na fungo la place wana makambo ebele te ba ye e bele to fan na bango e pa na ngai yao na ndaku to sololi na ibisi bango ba makambo na ndenge satan zo nga bongisa makambo asale loko moko ya mabe e a partir de cela ba ibisi nga ke dans 3 jours 4 jours mokonzi abimi de ko na bimi ce qui ayemba na moko bokukutana. Et ça, c'est que, bamsous, baye koya, na yambi, batu ebele, oyo baye kapona likambongo. Mais likambongo, 3 jours, une semaine, et ça, c'est 2 mois, peut-être 2 mois, depuis ton bandit, de façon que tu kutana, pona lex likambongo. Nde yeko sala ke, et yeko sala ke, na bandit, ko mona, siko ba makambo, siko ye, ma be, ngana yebi ndenge na mona ka makambo, soki na moni likambo, et ça, le maka. Ngana yebinde na mona bandiko bang mais likambo yeko sila ndenge nini na yeko zo susu ba révélation mususu ya mabe ona ni voix kindoki avec beaucoup de précision na batu mususu ya proche côté zotala makambo belé na koko lobaté na dimension un peu supérieure na makambo mususu ona koko lobaté o bango moko ba ta famille na koko laksa bango talabui makambo se salemi yango tan na moni ndenge na lobité na zo risqué na place oyo likambo yeko salema ngai soki likambo boye salemi toko kindi wapi parce que ndenge mokonza zali bo il faut to sambela pona ibiso to zali wana pona ko sambela pona ye pona to zali neti ba ketel to zali neti ba sentinelle parce que toujours mona Élysée mokana nzambe zo lakisa Élysée na des rois asala ki ndenge nini tango ba syrien bazo ya po ba attaquer ye nzamba zo lakisa ye makambo nyoso bazo ninga basala azo mona azo bisa roi keba. Parce que le roi a mis sur mes balais, mais Élysée a un représentant en Zambé, a zo mona makambu, a ke ko yibisa roi. Donc makambu nyoso ba ninga basa ba syrien, nyoso zo bi me pa roi. Bango ba lobi, mais nani yango moto zo mona ba lobi ezali Élysée, serviteur dédié. Biso toza ba sentinelle, tozali wana toza ba ketel, tozali wana toza ba gardien, tozo bon de la défense que Moussala nzamba mokonzi a réussir na Moussala zo sala pour ba tupe ba sepela, ba mona gloire na Zambé. Donc cela veut dire que et yoko sala ki on a musala on toujours sala musala na biso mais et yoko sala ke tant on a moni ke résultat exacté et puis et loko ngonza bazola kisanga ba makamwa mabeli nge salema bazola kisanga na ndenga clair boye bazobo ma mukonzi nga nazomona nga bité nde na yoko kende siko na kati ya prière tant on a kende na kati ya prière pona kola kisali kambango et loko ali boso na nga ko sala ezali de façon que batu wana o bazo sala bayebake bayebi déjà biso et loko mi balé ezali que batu o bazo sala sécurité makonzi ata bayebake tozana bitumba ba renforcer sécurité et loko mi sato ezali mutu nyoso akoyoka na biso na ba kongolé nyoso na ba chrétien nyoso bakoyoka basambela pona makonzi de façon que et loko ngwe yate parce que loko nyoso ezali révélé eza condamné par la prière. Donc il y a un de na sala qui base mais pour na nini na question bolobi ke pour na nini na yekoloba ke mokonzi il a fallu aye pa na biso pour na nini na lobaki ndenge wana na lobaki ndenge wana parce que un na devancé na yibi déjà que non ça dit 2 mois ya ke toujours kutana te et que na yibi ke zana batu mususu ou peut-être bazo kanisa ou peut-être bazo lobaki tant bazo kutana ezali poazo mbongo te na zo mbongo te nazana simambongo tende na lobaki ke nazana simambongo te na koko kende na ba période nyosonga na sali musana kati ya kisha sawa jamais ata jour moko boyibi combien balukanga
bazolo kanga na banda kwa minene minene nyoso wana combien attends va papa ya combien balukanga na kinda te na zoni nga nebi sabino ke Eli azaki na place ko lala te Elize azaki na place ko lala te moyebi ke Elize azaki na place ko lala te na boya kimbongo ya na male syrien biloko nyoso ya yaki na ngwa refulango azoli ngala kisake azana sima mbongo te azo sala musala nzambe wana siko na zo zonga na sima pona kola kisake oyebi ke batobele bazoko croire kaka ke ba serviteur de Dieu baza wana kaka pona romandier pona ko kende na sima ya bato baza elevant dignité ata bato mbongo ata ba politicien ko zo mbongo te et ça tout le monde te tout ça les ndengenine toujours remarquer que na place on a la lobby ki ko akokoya liboso na biso mais tala na problème zo sale make na mboko biso to vivre to mona bato bazolo ngwa boye bazoke na kamba bazolo ngola pe ba sapatu bazolo bazoke na kamba tozoma na kacha Nigeria oyo tozoma na ba tumine na levant dignité bazolo ngwa ba homme d'état bazolo ngwa na ba pays na ba avion bazoke ni kokuta na ba sala nzambe tozoma na Zimbabwe oyo muto afandi na kacha nzamba bazoke ni kokonsilité ye bazoke ni kotala valeur wana to perdre ngo poni to perdre valeur wana na kacha mboka to perdre valeur wana pour na mieux to take droit de naissance na biso et ça n'est esprit ya Ezaou à perdre à take droit de naissance na ye pour na nini parce que à kamati biloko akoli a tiango liboso à perdre droit de naissance na ye et ça esprit a Geazi esprit nini ya ke kolanda kana sima ko kendere na sima ko perdre nzambe pour na kozo biloko esprit de Geazi et koti ya ngoto soma na ke biso oko komona makambo extrême oko komona basango bazo sala makambo bazo considérer mais biso na kati église de rêver to za sou considérer te pour na nini to za considérer te pour na nini parce que to diminuer pouvoir na biso pouvoir exater et pouvoir zo landa te ke muto za kana mbongo et na zolo bake eza orgueilité eza loko mokote to zolinga quand même to zongisa bonzambe to lakisa quand même ke bonzambe hein pour na nini to sala ki de façon ke to baki to boya ki ko kende parce que to sala ki déjà deux mois mobimba to zolinga to kende to zolinga to kutana baza ko empêcher ba baza ko empêcher bana peut-être ba serviteur mais bien mususu o baza na entourage o ba yebi ke soki aye akoya pona mbongo besoin tout répondre nini na yebité na ma raison ya monde to zalaki se to ko ya kunate de susu le ko na makambo bimi déjà clair boyé toujours sambela musa na biso zalisi ko pona ko sambela pona ko empêcher le ko ngo isale ma susu té esorgueilité ya monde to bandaki ko sambela to sambela pe jour ngo de façon que et le ko ngo isale ma té de façon que pour tout nyoso ya kolanda to sambela du jour wana pona ko détruire ko bomba pe mundu ki wana ko kata mundu ki wana de façon que et le ko ngo isale ma té mutu na mutu ami yebi to zoni quand même considération boyezala ozomona tango na mukanda de roi tango zola ki sa zala tango ikotaki na kati ya Samari moi si moko akamati mwana balie mwana na ye donc ko zamboka tango yoki likamongo apasola ki bilamba tango apasoli bilamba sak ezaki na kati ya bilamba kuna lata ki sak na kati ezola ki sake soki mutu alati sak na ba periode wana ezola ki sake na kati ya difficulté azina kati ya kolela ndeko ndenge to za boye to zali wana pona ko soutenir ba konziamboka na ba prière pona ko aider bango na ba prière basa na ba problème basa na charge pona ka ko diriger église ne tozo diriger boy ozo sala mutu boy bongo mutu azo diriger mo mboka mobimba ba province combien makambu kotoyo bitumba kotoyo il faut ko soutenir na ba prière mais il faut crédibilité considération ba servité de Dieu o pe ba lobaka na nzambe o ba ko ki ko orienter ko accepter makambu mais to perdre yango to za considérer te yango de to sala ki yango de façon que lo ko na ngana lobi na zo kende et simbité tozo kende zo simbate na lobisu ko na ko kende lisusu te et komi suko ya problème ya ke soki balukinga nde na pesi message balukanga ite problème munene ezali ke na changer poto bandiko sambela na yebe ba message na ngabo yebi nde na pesa ka message dernièrement na pesa ki message musu se pesa ki boye et poni na lobi boye me to ko mona batongo bakufi bangonyo sumi balé est ce que ngato ko sepela po bato bakufa bangonyo sumi balé bakufi mais kimi e koti na bilanga wa mutu musu sa lobité mina na yibe na zopesa message na zana profil mususu te na mini kama président na biso de la République asana na bomo yi asana na bomo asana vie mon ami a travailler de façon que gloire ensemble se manifester de façon que gloire ensemble et se manifester ya mon dieu mon ami na sala ki nyoso wana mais na yebi ndenge na pesa ka prophétie na yebi soki na zoli na zonga na sima na kutani na papa moko honorable azali batonien
comment les bâtonniers pinga tibasu asa responsable mutumune na kati ya mbokoyi asa ki bâtonnier numéro 1 na kati ya mbokoyi nzamba la kisingayi azo sala paralysie azo sala paralysie pe akufi nzamba yeko sala ke tukutani na victoire ngana mutuka yena mutuka na kitina mutuka na landi mutuka na ye azo somba karibina na ke na kutani na ye na yebisi papa nzamba yebisi nga dans 3 mois ukozwa paralysie pe okokufa il faut to sala ndenge nini il faut to sala de façon que to bonde la pona yo ya yo abanaliza ngalo biambo peut-être na zolu kambongo papa na zolu kambongo te na vini to bonde la pardon na ye bio na moni vision na yo ya kite après 3 mois ndeko ngana yeko mona kaka José nani bazo bengane oyo papa solo oza na ba la vase en sec tant dans autant kombo na ye muto ngwa zaki mbanda papa solo asali crise c'était la mort ba kene na frisi de simbité ba ke ko tie quelque part nde ayebisi papa solo ke kabungale sa pesa nga prophétie na kati anzela papa solo ayebisi me bona nino boyaki yebite na yeba kite na yeba peut-être azolu kambongo mbongo nini yo bando koloba otia mbongo nini ya bando koluka nde papa solo ayeko ye pananga ayebisi nga papa tale likamboko nga kutu na sina bosana ki mutuboyi auto zo bazana paralysie azana liwa nga na lobisi ko na kokende lisusu te nde ko sala ki na minute wana tango na monike papa solo pe asiplier nga lobi makasi nde na yeko na muka na yebisa kyonini ba image ezali na yebisa kyonini muto azu paralysie moya azo ba susu bien te c'était vraiment la mort malgré que na bonde la ki pona ye ayaki kokufa akufi azana mabele batebele ba yebi histoire wana ayaki pene kati église na yebisa ki na mbujimai nga na zana kisha sawa boye na tindi message na mbujimai na lobi ke nzamba azo yebisa ngai gouverneur ngoi kasanji azo bima gouverneur na vando kofanda na ngoi kasanji te na sambe la kapona yete nga na monika vision etanga na moni vision na yebisi mwana ozaki pembeni na ye komo ne ngoi Jeff na yebisa nzamba azo lakisa ngai gouverneur ngoi kasanji azo koma gouverneur me yongo I Jeff na zo mwana ozo kufa na kati ya bokonzi yango il faut banga nzambe oyo tobondele mpona yo ayebisi mpe ngoi kasanji abengi nga na yebisi nzambe ayebisinga ozotikala gouverneur ekosala ke kaka ndenge na lobaki wana akomi gouverneur epui mwana wana na ayebisaki wana ngoi Jeff ayeko kufa abandi kobela aya na retard nayebisiko ndenge nini wana après une année après ayeko kufa ndenge mbonzabo eza na mabele na mwanaka bavision ya bien te na 2003 na pesa prophétie na kati ya kasai na bizamba zola kisanga na 2007 2008 exode ko salima nzale kokota na kati ya mboka na zoma na batu bazoke Lubumbashi batu so bazoke na Kinshasa exode zo salima mboka nzale zo kota na kati ya mboka nanga ndimaki batu bamoni ba diama batu bamoni ba o batu bamoni ba biloko balomite nzale kokota ndenge nini mbombe zabo na bizamba zola kisanga exode zo salima bandeko exode salema jusqu'à aujourd'hui batu bandima na lobanga na ba télévision na ba radio pona bandeko lobanga to sangasa ba serviteur de Dieu to sambela pona pikamboyo mutu andiba kite pe to zolo ba boye exode salemi na ba serviteur na ba tebele mboke tikali situation très difficile batu bayebi botuna na kasai kamujele salobaki na zoba makambo pamba te na zoba makambo zo salema na yebi nzambe nenga salaka nazo na liwate na lingi mboka nanga makasi nazo sambela pona mboka nanga nazo sambela pona bakonza mboka tozali wana pona kotosa bango ko respecter bango mais biso toza ba representant de Dieu il faut bango ba reconnaître reconnaissance ya ko serviteur de Dieu ezana na kati ya mboko ebaye ba ki ba serviteur de Dieu bazali parce que mutoyo akoti na bokonzi pour le moment aza chrétien aza mutoyo binzambe aza mutu ayebi bonzambe ayebi nzambe c'est pour cela nzambe apesa ki message ni balé pona ko pesa ye de façon que aza la prudent tale loko boye eloko boye na lingi ko etala ngote mais na lobika ke to si to lobi pour le moment tozo sambela tozo continuer ko sambela parce que loko zali révélé et za condamné et ko sale mate to ko sambela au nom de Jésus to ko sambela pe na zo senga na tout le monde to sambela boti ka makambo ko ba bo ka mati ka mwelo ko muke bo bi ka bungale sa lobi ke so ki otali ngaite ozo kufa bo ka mati ba ndiko de te zandimwanate problème ezali ki na décourager ki par partout ya fond na sali deux mois mobimba de façon que tokutana nde na décourager na bi na ko kende li susu te na za peso pe na ko $60 te eza pona ko lexe na za na sima mbongo te ata na zola na ndako mabele mais na za na bonzambe na za na parole mais simon pierre yebi se ki paralytique je n'ai mis hormis argent c'est que j'ai jeté le don et sa parole de puissance il faut comme na niveau ya ke ba to ba zola de partout ba chef de l'état ba to ndenge na ndenge ba to levant dignité ba zola au bon de pona bango ba casser les autres là tozongi sa eloko ya bonzambe wana baserviteur de Dieu tozongi sa bonzambe po ebima toza kontrite
to ni mo kanabiso to zo ko tia ko sambela za ba pambo la bingona za mingi ya kolobate na za mingi ya kolobate e za ba debate na lo bin dingo na pona gloire na zambe za ba pambo la bino no de Jésus ayoka qui l'entend bokonzi e uti na zambe le pouvoir vient de zambe mu to fondi saka na bokonzi c'est ce qui établit le roi mais directive e za na zambe. Suivez la directive de Dieu. Mais nous voulons que Dieu instaure. C'est là qu'il prévoit. Pour tuer le président. Dans 10 ans. Neutralisons-le. Au nom puissant de Jésus Christ, Ezana mundu ki basi ba baby ba bongisa. Il y a une balle qu'on a prévue. Pona ko abattre mokonzi. Afin d'abattre le président. Oya fandi na kiti. Le président actuel. Problème de base c'est ça boye. Le problème de base c'est ça. Soit qui va battre mokonzi. Si on abat le président. Bitumbe ko bi malisusu. Il peut y avoir la mort. Batu bakoko kufa. Il peut y avoir la mort. Chala boko boye. Lève la main. Tokoboto la mundu ki wa. On va ravir cette arme là. Toko baby sa plan wa. On va détruire ce projet. Onyo so satan zo sa. Sala ba ko likolo. Lève la main. Sala concentré. Sois concentré. Tolingi makinate. Nous voulons pas les bains de sang. Tozolinga nzamba pambola. Nous voulons que Dieu bénisse. Tozolinga nouveau départ. Nous voulons un nouveau départ. Sala ba ko likolo. Lève la main. Okolanda, tu vas suivre. Onyo sabongisi munduki. Celui qui a prévu la balle. Okotia emoto. Tu vas l'injecter le feu. Okoboto la munduki. Tu vas ravir l'arme. Et ça, Satan. C'est le diable. À l'attaquer. Au nom de Jésus-Christ.